Alpha Bokole, le préfet Saint-Valois, Nadine. Nzala nga kaka na nga yo nga nalinga makasi amba litoko eh vezongo te bayebisaka ngai. Ça va, zela na nazwa sauvetage. Hein? Ah, ah, bien, maladie, mais c'est protégé quand même. Ça va. Eza bien te kobino mama olukela nga. Nzela na yo okobanda toujours ko rencontrer ba, ba obstacle. Obstacle wana ekoki kozala ya famille na yo, ya famille ya sœur Mireille, ya ba proche na yo, wana nyonso eza diable azo ko utiliser bato pour que ba empêcher lipamboli ekokisa. Peshanga. Oui, chérie. Allez, sors. Bima na ndako na ngai. Sors dehors. Milimo boza na mwana awa te pas chez moi. Bima. Nalobi telema. Una kokota na epasola. Na kati yo mike mike na dale wo. Atelema. Telema. Satan. Atelema. Ndoki. Bokolonga nga te. Oyoki na bien. Bima. Bima na lupango na ndako. Kobengana nga te. Loba na lembe. Mwasi mabe ndoki. Bima. Kobengana nga te, loba na malembe na obima. Chor. Chor nini? Si yo yo mobali. Satan bima kuna. Mwasi mabe. Bima na lupango. Oyo tante ngai. Bima. Allez, tiens. Nga naza moto nabangaka makambo na mokili oyo. Papa Mfumu Longo alobaki atiki biso biloko misato. Bolingo mibeko misala. Faut pas otanta nga na lupango awa. Oyoki nga bien? Bisalela ya pamba. Bima lupango na ngai. Donc mama na nga telema komeka ngai awa. Bima nga nalingaki yo ngai, nalingaki yo ngoni. Biloko basalela. Matembele ya etuli. Bima lupango na ngai nalobi na yo. Bima, bima lupango. Lipapa na mama komeka ngai. Yo soki okende wapi? Mwana moke ya pamba oyo. Olobimisa ngambo na leta? N'importe quoi. Que ce soit la dernière fois na lupango oyo. Yo koyeswa te. Eh soki mama moto atindaka yo lukonga bokonga te. Okende yo wapi? Oza komona bitendi mwana basalela. Pilipili ya ndungu zintende. Bato pamba. Bino namoni famille bino mekana na omona. Matembele. Mpiodi. Donc otiki solo ya mpiodi na lupango awa. Alofaka bino bapompier bakopompe kisi awa. Bato pamba. Okasaka na kokwesama. Naza mwana papa Mfumu Longo na bango ntongo midi pokwa. Papa tikaki biso biloko misato ya mokili oyo. Bolingo mibeko misala. Alors faut tosa misala wana. De loin. Hein? Isimbi te. Nous avions mal choisi l'adversaire. Yaka papa, adversaire FM. Isimbi te. Faut tala ndenge asosoli mwana oyo. Asosoli nga te, alobi na nga Biso moto yoki asosoli ye. Asosoli na. Oturi. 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 Mami, yo kutu ko nandimi te kobala na ndako. Oza na raison. Donc yo pene olandi mpoka ya mama na yo na bete. Bawangani. Nakanisaki akolonga. Naboyaki nanga, naboyaki nanga, naboyaki nanga. Sokotudi. Oza champion. Koko na boyi, koko na boyi na ngai, na boyi. Qui va, toi, eh? Yoka. Pamona mna marié boye na koti mna mauvais sumba. Sumba crêpe body. Esalama te. Esalama te. Pamona na marié na ba costume. Bazo ba milai siko, kaya ba milai ba énergie siko. Eh, tokimi bango. Ah, ba libankos, ba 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 cravate. Oyibe oyibe no ba sera. Abi. Eza bidit. Osa idéologie, yo na kanto boya ba costume. Na ndima kite. Na ndima ka bive omona tona ba costume pour décevoir yo te. Ata le soir mona ka to ebu. Toi sara bela betaka sumba ya ya. Sobo. Ngana ngana na tamilai wana. Betaka. Kanga bena bego na tamilai wana bena neti mulai. Fortuna Itsebo, Rotterdam. Bolingo na yo ekomi tetale bando ezonga nsima sempo ebomanga eza ngomba. Eh, fais ngai, Major Fay. Alors, midi. Prêtre de prêtre. Prêtre de prêtre, fais ngai Jani Texas. Ah! Tala costume ndenge bayela nzoto nde ministre ya santé. Balopesa vie mutu ya ya. Tala biso. Ai! Ve tikala bandela. Mitufa ezala. Tikala bandela pe. Odo honoré vie. Vela na Christian Pete. Tikala bandela. Bobengi photographe te. Photographe Louvé. Bobengi te. Abaki azoya te. Topesaki kaka adresse. Tozali na numéro te. Yayaki. Azala pai. Mais aza dans ça ça Ayaki. Ngai yebisi nga azoya. Pesa na contact s'il te plaît. Non non non, tikanga Na na si- Tozokende kaka boye. Avec honneur nga. Tchani, nazoloba te mon frère. Nalobi ya pesa petit bachange mbongo wana ta bafranc mike mike. Mpona kobwaka vie. Tona tosango ta station makambo. Tona rapele yo. Keba, keba na nzela, keba. Keba. Deux minutes kolonga mbato to totandela vie. Non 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 non. Alors la sumba ta yo. Tandela vie. Eh, avec biso moko te. Kodefa te. Major Fay. Tchani Fay. Tchanga longola bongo na place. Non non non. Salanga Boni ba biloko boye. Petit, akumba yango te. Allez, photo patient, Lufengi aza wana zo ba pose. Obengisi biso photographe mosusu. Soki obenga patient Kumba. Salanga contact. Non non non, minute, tikana. Bokota. Tapeta kumba yo. Non non non, bokota kuna toke. Ve. Saint-Valois, Japon toujours, na fête wana kozala. Bokota. Ya betaka Soki bato bameki na mama costume ozali. Mama Japon, biso moko tozali. Ya, kota. Salako yo mema koto oyo. Mo major. Mais moi, Charles, yo ozomema te ozotinda ngai tosala mosala yango mpe na Landa commandement. Saloki. Nakuteya bino na mibeko. Nani? Saloki ko yaka kulungula oyo. mais yo ozotelema. Ça va yaka simsanga. Eloko akobeta yango boye. D'accord. Papa yaka te eza lupangu na yo ti. Oh, bimisaka. Soki ngai nakokotisa yo bimisaka. Oh, boni boye. Yaka kozwa. Yaka wa yo yaka. Mema nanu moko. Ah, Tito. Tobandi sikoyo. Omoni badesordre oyo bozosala, eloko oyo nazwaki yango kaka mpo na bino, nakosala mpe mabe awa. Fete eza yo mpo mosala tozosala. Ah! Tena nanu noki salo. Bango sikoyo. Bakokilo soki balati bien te baza na risque. Yango wana tinga na tiki bango sikoyo au commandement. Nzela tala ndenge nasalaka. Omoni eloko ndenge nasalaka yango. Nabimisaka yango sikoyo. Ocomprendre? Sikoyo mwasi moto akoya to mobali bango mbala. Mobali moto azoya kobala mwasi. Mobali moto azoya kobala mwasi epa na biso. Masasi yango ndenge nini yo obetaka na Nayibi ke mwasi aza awa. Mobali moto akoya. Balobi malamu. Olobi mabe. Olobi mabe? Mabe nini? Yo omoni masasi mpe ebebisaka motu. Ndenge eza boye. Bokilo moto aza na mposa abala mwasi na ye Mireille. Oza komona? Ya kotala na sapatu na ngai soki. Mais Kalunga, chemise eza wapi? Epasaki yango otiaki wana. Oh, di. Nasokolaki yango na butu, naza kozela, nalobaki lelo nakolata yango te, nakolata kaka ti ntango libala ekobanda. Eh? Kalunga, ba chemise nyonso tu ekoma kaka taille ventre. Nakolata yango ndenge awa nyonso kozala polele. Bana mibali awa baza te. Basukolaki bilamba na bango, tala na singa, zwa ata moko ko. Dino na déplaçaki yango te. Tala nano na ndako kuna, ntango mosusu bampuku oyo bakoma komema na bilamba. Oyo okatanga bisengo ya feti ko. Oh. Oh, Nzambe na ngai. Dinola. Naza déjà prêt. Modero! Oyo nasu ya Dinola yango. Naza déjà prêt. Oh! Bandeko, bandeko. Dinola, zwa ya yo. Oh, boni boye ko? Papa, tokosa mpe na mélange. Mélange nini oyo? Yo mpe latana bras cassé lelo. Eza affrontement kuna ba japonais bazali, banani bazali. Ana cadeau na nga déjà yango. Yaya, tata komilakisa mapeka libanda boye te. Oyo te, pesa wana ya ngai. Mama. Oyo te. Oyo nyonso kaka ki jalousie. Pesa ngai noki ko. Jalousie, papa. Mpe kado komema yango. So basi bakaboli biloko ozwaka mabe ya Dinola. Ma. Yaya, Nayoki pimpi. Saki ya fufu. Nayoki saki ya pimpi, fufu. nayoki pimpi. Sala noki, sala noki. Ma- Latela yango ata na boye. Ah. Bashidoka mpe. Oh, mariage! Yango wana. Mariage! Mariage! Oh! Bejani, Bejani! No, no! Mwana oyo bozomona Mireille, kumbwani Mireille Yesha Antoinette, natumela kuma mama na ye. Bomona kaka sœur akendaka asalaka boye, ayembaka bangolo ya Nzambe, lelo abali. Eza esengo te? Esengo. Voilà mwana oyo alongoli nga soni, puisque bata quartier ayokisi bango soni. Soki boza komona tata oyo modero aza koloba te po ameleli te. Tellement aza na nzala na kovo na elongi akomi beta abendi baspe ya bokisi bompema musicien ya sultan papa chéri. Nakopesa témoignage moko boye. Libala soki tata mama oyo azawa yaya soki leki na azwi mobali kowela komela se mobali te, puisque omoni mon général grade akumbu ye te, me leki na ye Saint Kumbu. Saint Kumbu c'était judoka. Saint Kumbu wana aza moto alingi bière soulard, mais possibilité eza te. Talaka bato bakolaka kobanda ntongo te, akoli boye na maboko bapara. Soki amoni leki na ye ya mwasi na mobali Wivine mama na Saintis Kuba, amoni na mobali chaque jour abetaka mobali bien, soki akobeta te amenace. Tala kaka maître siko bake matanga moko boye, boyebi soki matanga après enterrement ezalaka na place moko bare bato bakutana. Soko place Saint Kumbu akende kokutana eza place mobali ya Wivine ayaki komela masanga ya leki na ye Wivine. Soko staff ye fier biere kaka moko biere se komi na se. Sikoyo beau frère ne wana oyo amenasaka alobi, ah baninga omoni jo wana ye moto ambriyaka nga libala ya ngai na mwasi na ngai naza kosala ye bavantile. Barman yaka ketisa de kuna na mesa wana yebe charisme maître na atili Johan ntango atali boye beau frère ça va, beau frère Saint Kumbu donc azomela na charisme. Beau frère mpe aza kotala kaka soki atali boye barman yaka 3 na atindi oyo Johan. Siko oyo nani bamitindelaki beau frère mbongo nani ekauki te ye kuti se ezwi. Donc tellement kuti eleki baye kotile kati nani atindi o kaka motu wana kuti tellement elekaki boye aye pa beau frère abandi olela beau frère oboma ngai. Sikoyo baninga beau frère nano ozongisi revanche ye bandi olela boye donc babeti ye na masanga. Ozomona eloko etinda Saint Kumbu akima mikili ya poto epai ya général Grand Kumbu yango wana babeti ye mama masanga ebeti ye. Beau frère oboma ngai, oboma ngai nano naza mowei ti azosenga pardon pa beau frère, mais so ezopumbwe mpa baninga baza nzinga nzinga. Yango mwana oyo apesi nga lokumu, bobetela Mireille maboko. Fine. Aye na sécurité na ye. Eh, papa yaka na présenter sécurité. Oyo sécurité. Papa, eh, mobitingisa te. Aza wana. Eh, tio mwana te maître. Bato mosusu bamonaka maître, maître te. Asala 15 ans na sana na Tibere akufa tala babambi ye maître. Yango diale te we. Oza komisika bokila. Kobeta babale perdi awa. Bokomemela biso baroche awa. Oyo roche. Keba na babale perdi. Ndenge famille mwana. Kati ya mwana nde kitoko. Bibawa. Babokama te. Ndenge bomoni ye boye. Ye mokolo akufa tala tina formol te si basuka ye Papa, formol. naina tuna pardon. Loketo na eza mopiko ya ndunda. Aza mannequin basonga na yo. Eh, nalingi mwana nga Mireille. Si c'est vrai nga tata na yo, bato ebele batondi awa mpo yo opesi nga lokumu. Soki okoki komelisa mobali mpo nakoki kolia mbongo boye te. Nayeba si c'est vrai eza mobali oyo yo olingi omelisa ye. Kokamwa. Ah, mpe aza na mibali ebele akomelisa nani? Oh, papa. Yo. Papa. Hein? Papa, tia libandi na Papa. valeur. Tia libandi na valeur. Yo keba na yo. Tala kuna nano cérémonie eza kosala. Ziani. Tala azoya na mobali ya pembe. Apesi nanu te. Nanu te. Eh, pesha. Apesa. Mama Yesu alongi na ye. Mama Yesu alongi bango. Bokilo na nga Jani. Bato mabandi basuki. Bokilo na nga Jani ndenge oyebisa nga ke non oza camarade ya Max Muyembe homme sage. Soki okopesa nga plaisir omelisa mwasi oyo obimisili mbongo mwa masanga. Seriba ekwe elobi mama Meta. Papa. Oyo abanda kosala. Avant babeta musique, omoni mama mwasi na ngai na mwana baye te. Soki ntango akolia bokopesa nga 3 plats. Ih, papa, eza ata topesa yo 3 plats. Bango te moto bakolia yango kaka yo. Kaka yo. Tala nalobi eza fête ko. Nayebi ke yo na fête oliaka ponga te okoperdre. Oza na 3 bikolo na sako moko masango. Merci papa. Eh tala. Papa, yo mona Nana papa. nini mutoki. Papa, yo mobali mona yango apesa normal. intelligence Ke papa, na ye na kolia. Yo mona yango normal oye na feti bato so bayebi ke yo oye na Discothèque. feti il faut bapepa wese omona yango normal mais oza motu sosola Discothèque. kokamwa Allez, Alpha Bokole, on y va. Ndimelaka ete bakaya Aminata Nalobi eh, danse oyo bato bazotelengana na bango eza te. Oyo eza kotia boye, baza kotia boye. Eza te. Wana eza nini? Akoma na mboka etatulu. Nalobi eh, Maréchal. Eza komona mwana, mwana apesi biso lokumu. Bushani eloko moko. Tika bisiki betaka babina. Ba batata bandeko oyo aza na kado ntango yango oyo bango baza kobina botiaka bakado biloko wana fo olobaka oso olobi yango ndenge Gito asape. ayibi mbongo yango wapi Gito abota bana babalaka te bidola me ye asape na libala okanelaki yango mama bofandi boyi ndenge nini yaya botelema bobetela baninga te Bato balangwaki babeli bino barido awa. Oza cassé, hein? Nalala. Mais toke na chambre. Tolala parce que lobi faut tokende église. Ok. Alléluia. Jésus. Ma copine moto na nzambe ya boni tika mambo ya fier no boni boye oyo ata ser aleluya te malgré tout naza mopagane tobomana bien boni match match ya bien match ya bien yanga na heureusement tokutani na yo obingana te biloko na nga ye obinga nga na ndima risque nauti nzela brasa nadefa nasomba biloko nadefisa ya risque nakuta nango risque ya métier okake risque ya métier ya ya balia bakanga nga vers ba 2 heures du matin nata kosomba biloko na boutique mo basoda biloko na bango vers minuit yaya bamenasa nga baviole ngai nesi balie na bita naza moninga bino congolais bino ba bacongolais ngai congolaise parce que grande sœur na ngai ote okufa tika mwana bebe ngai naomelisa mwana wana nesi bokomi naomelisa mwana botika nga parce que nini naza batolo mumba ezotanga ngai nazonga alobi na batinga ya nazwa 4000 francs efa napesa bango na kei nasombi bilamba ya bilamba eza ya koteka ya biloko ya bien oyo osepela osepela ye ta bafulara ya biso basi yango oyo naza kuta balinge mo balinge mo spécial oyo Sassou Nguesso asali mpo na basi oyo babandi badate Non, merci frère. Nga nadefa na bilo te. Bible elobi biso bana Nzambe. Yaya kaka na Bible wana kaka na bible wana yesu alinga komela motu mokanda atikela paul mokanda azwa nini asenga abenga lola bopesanga bike bozwa bike pa moïse ya kolanda makambo kodefe bandi lelo te frère naza na mbongo te merci makopi tobomana te na osengo mona brutalité te oyebi nga na vrai chéri nasola bien yaya mbongo kodefe ekote combien yaya lobo ozwi 5 dollars opesi ata après quelques mois ozwi 5 dollars opesi kose déranger te yo ndenge na odefi omona makasi ya oza mutu nayebi mbongo na congo ekomi mpasi ya na crise mondiale oyo crise oyo crise ya mondiale te yaya amérique kutu baola bana crise mo crise économique ezo régner monde entier ebo mpo na ya tobomana tala saki yango yo moto okenda mwa bible no ekoti awa prière atongo mona na 6 heures du matin bible ekoti awa osambi mpona bahandicapé mpona bato bazangi baorphelin na baorpheline quelque part ozwi bible no ozongisi na kati ya sak toboma na yaya ya biloko eza eza ya bien badeo ezali oyo saki eza migler ntango mosusu okasa nde basaki ya pata kunya saki ya migler oyo baclaudia ngeso moto bapesi yango babiki non la duchesse esala commerce na yo mpo ogani biloko oyo nde jipe te eza kutu jipe abandaka ya tala jipe okilo te ye ata biloko ya bien te ma copine oza sere me na likambo ya libala mwasi azalaka te mopagano azalaka te omona bapagano baobotela biso mabala ya kupa boye mwasi mobali asukoli naza mpe mobali te nazwi mobali te te yaya ta copain yaya te obomana ngai na biso soki opesaka 15 dollars 15 dollars oyo bodi ya classe yaya eza bodi yango ya classe bodi oyo motali ya suka oyo atindeli nga qualité oyo yaya eza a na loboloko yaya bodi ya 20 dollars donc biloko nyonso eza ezaka na vani ete ba 150 dollars mais mpo na oyo apesa ata 100 tobomana te bongo sikoyo mbongo ebanda futama nde lobaka na fin du mois nde ta mosusu po bongo nga nakemination yo makopi nakemina elota francine ngembe abi yo na meta na yo yaya moto akota te francine nanga ngembe yaya pardon tika zwa numero pesa numero na telefone nabongiseli nga numero na telefone pesa numero 09 oui 98 09 98 61 oza sûr 09 98 eh. yo pesa ngai yo parce que ah, yanga eza 09 98 19 61 50 eyaya zwa biloko ya te oza okila de chambre oyo kutu kose déranger te te oyo kose déranger te yaya oyo ezanga ata bonus ke napesi yo te olukaka ata 5 dollar na oyo emeta meta. Bon, comme ça, non, bengo, hein. Si ma comme prête, non, bengo. Makombi opesanga pardon photo no mwana tia na i5 bato bazoderange nga babi koyesi obeta so lisusu ozalaka copine moko ya bien meta nayebi te meta aza ne bien mais Mais frère, non, invité na séminaire moto ya nango la semaine prochaine. Ya yanga Ya ba jeune. makambo yango nazoba likambo ezoderange nga ya likambo mabota ya naza ya copain na nga copain na nga azolinga abala nga mais bafamille ne balingi te balingi afake abala nga nabota ta mwana Yo nde moko mutu faut bala mwasi. meta osala ekerere meta mokolo ozwa occasion tala na douche okutani na nga meta obake mwasi avandi awa ma eloko ebomaka nga bilo mwa mike mike kaka meta bacaprice ya basi oyebi nalinga kobota te nalinga kobota me nandimi nabota sikoyo me mabota ezokomplika Malamu frère, mais na na invité na séminaire. ser meta tobomana Merci hein. okoluka mbongo okosombe okofutela nga niongo niongo ngai edefisi yo eza motambo ti denda malamu okoluka mbongo yo tokandako tozwi yo deja motambo yango wana nzambe esunga meta suka ata 5 dollar oyo apamba te comme ça découvrir ke nion kisa niongo eza nini eza buzoba comme ça nzela azokende de etulela ye nyama no nyama toluka na kindumba tozwa te a na kiniongo nde ozomotambo oyebi kuna esika ozwa ata 2000 francs otoke defa tofini oza kitoko kasi balakela mabe. Bon, bon dia. Bon dia. Tudo bem? Eh, omoni ndenge nabengisi bino awa puiske nayebi ke ozali nga mingi tobimaki nga na tito na lieti na tito Maréchal. Maréchal Tito tokendaki kotala mwana mwasi oyo eh, Olga Mbambi mwana ya mama Tondo Kembe ntango toye tokomi na station ma campagne iringarfamento ekangi biso to eu meu tafaridado você kazoza donc kazoza ndoki bokisa mitema Gazoza eza masango oyo ya bango ya boîte oyo ya manzanza. Mwana note mutabali. Sikoyo babo kilo ntango bayaki balobaki no biloko nyonso tokomona yango kilo vomi topesa yango na compte valeur na mbongo eza yango mabe te ke komona maréchal tito bana nyonso basenta senta bango oyo babala aza te kisi mwana te oza mwana sikoyo ndenge eza wana mbongo yango oyo toza kokabola mbongo wana ndenge nasalaki partage eh, papa eh. papa eh. Mea culpa. Rekeza, rekeza. Mea Rekeza. Mea? Mea culpa. Mea culpa. Sema, sema. Sema. Sema bene. Anai, anai, anai kwa fili. No, nasemaka vile vile. Vile vile. Apacho kwetu. Na, pache kwanda. Pacho panda. Ah. Pacho panda député. Ya. Ya. Muito obrigado. Hapana. Sikoyo partage wana ndenge nasalaki eh, mpo naza kotala mpe ndenge bapeselaki mbongo mbongo bapesaki yango molili se ekotaki na molili wana eza air top ozalaka te okendaka kosala lindumba oza absent yo okozwa sa Papa nini yango? Papa nalobi eza eh. nini kasi? place osalaka kindumba kuna Eza mwana nini? alandi yo kuna bena naza na inter heureusement nzambe asaleli ye National. ntango azokóma na inter kuna ake kokutana azimak aziz makukula joueur monene ya mboka oyo na mikili ya poto Papa, boyela biso kaka mbongo, pesa biso bambongo, pesa biso bambongo. Apesa bambongo. Obomo oyo obala mandenge. Obakisa ngo. Tito. Malembe. Wana combien? Yo tuna combien mwana? Nga ukupesa ngai ya kobatama te. Fungola bato bamona. yango papa eza nini yango juste vraiment papa yango eza nano nini yango nga nazo comprendre phénomène oyo te papa Phénomène. Eh, papa Phénomène kolona. eza nini yango papa Eh? nazolinga nayeba papa ezalaka nini yango bango bato bazalaka mambo ya famille na Mama, biso zela na Eh, simba ya papa ngai ebongo ya koloba. Po bitumba papa. kobima nanu na nalobi e nga mwana no nga moko nafandi ya nga mwana no topi nafandi ya ozokabola mbongo ozozwa raison bapesaki mbongo nayo ozosala kindumba Eh, komona, oyo, ntango etikali oyebisaki nga kozwa te. benga noko na bino gikinda ye moto azalaka fumba société na france kuna scorpion securinet atinda contribution mpo na libala ya mireille otindaki mbango benga tantine tita bokole otindi mbango batindi bambongo na bango alelelo mpo yo okabola banoko nano bazwi te oyo epesa bateto ya bino opota te yango pire tika ngai tika ngai ozo écarte ngo otianga mise à part mpo na nini mpo na nini yango tata nazosoma ngondo na oyo te eza nini yango papa nayoka te nayoka te eza nini Mokolo biso toza yango. Bino koma bakomi na biso. Okende ndaka bino te. Mokolo biso toza kozwa bakiti kuna bona manoko opesanga mpe mbongo. Edi, nani? Ntango biso mokolo ya fete toza kobongisa bakiti awa, mwana na mwasi azalaki Ocontribue combien? Bato batindi bambongo misika na bafrance, babosana bango, bapesa bino. Ezalaka, ezalaka. So napesi yo te po mokolo kende kosala kindumba, okweyisaki. Papa, kindumba nga yango nazoliesa. A papa, koignore nga te, koignore nga te. Mama depa akufanga, nazoliesa bino na ndako oyo. Atayebi yo te. Mwana oyo aza ayebi ofanda na bato te, ata moke. Nga sina so autorité pa bana na yo. Na néglige. Olekisi. Vie de loin, koloba ndenge oyebi mwana na mbala combien na te kozwa ye na intel wana. Papa, tika biloko wana. Papa, ezalaka te biloko. Napesi yo te parce que- Papa, yo opimelinga mbongo ya libala ya Nire oyo aza leki na ngai, alandi ngai na nsima. Papa, likolo bato ya mikuse na yo oyo soki bakiri. Moninga abali ebongo yo. Papa, mbongo ya libala ya Nire ya esila lobi. Kindumba nango, oluka mbongo, biloko ya kolia na ndako oyo. Nakobenga ndoko kikinda, nayebisi ye, nabengi, nabengi Tita Bokole, nayebisi ye. Nzambe mama na biso asekwa. Yo soki ozalaka mwasi ya libala, me babotolako mobali. Bamisu bamaréchal, maréchal yango ya pays nini? Mama na yo soki napesi ye te, puisque la fois passée avant tosala kindumba, abosanaki menu na mesa. Natali menu ya mama na yo, mama na ye etelamaka chere. Natali na kopesa eza nano importance te, po likolo ya pamba eza ba 250 à débattre, mokongo 50 kota sekuti. Nakokoloba Marina Ilunga ayebisaki non, mais ndenge yaya si akomi bongo, aza nzoto, bakopesa respect, akokoluka mpe libala, afandi bo bakopesa mbongo nini? Nazokoma na respect, nazopesa nzoto respect. Papa, luka biloko ya kolia na ndako, okesepesa mwasi na yo. Ok. Et puis yo, yo na inter bayini yo, puisque tata Mundabi bol fal Bob Mundabi akufi, mais yo ochange côté, okimi na même ligne. Bozangi fo bolata bokuya. Problème eya te papa, naosomba sere kindumba, naotika me oyo foin. Ngai nakozipola yo. Foin, mwana oyo osumba yo bota. Kopekisa mpe makambo mosusu te, oyo mpe eleki te. Ah, maréchal. Banda na yaki awa. Maréchal. Papa na ngai te, naomona na yo. Bongo soki tata na aboti yo, po biso tobota yo, eloko nini ezali? Ozalaka nde ngai na Tito moko akoma makangu na yo. Adjume. Biso nde tokoya kolongola na pasi ya kiselibatie. Rekesha, rekesha, acha manyanga we. Twende, twende. Nasema, nasema. Twende. Kama nakupunda. Ache we, ache, ache, vile vile, ache, ache. Asante sana. Twende mzuri. Leo njole oyoki, leo njole ebi, leo njole ngo banini mokuse lokola tata na ye. Meme na kiboma so na lobi na ye boye, akosimba so mundoki te. Yaka. Ezala pe te, yo motika lesi ya mama. Mambongo na yo, mambongo na yo, ma mambongo na mina libala yango ya kindumba na mwana ndo tianga ofunga ofion na ntongo nzala. Bokasi mboka kindumba, boliaka ngo nani? Boliaka ngo na pasi. Ntango nakenda nyoka manga moko kuna, bozalaka baindritre bo. Boliaka ngo na pasi, omonaka mboka kindumba. Mbongo pasi nde mbongo esengo. Nzambe alobi nini? Olia na motoki na yo, motoki fe bima mpo olia ti. Kindumba. Nabimisa motoki mpo nalia. Kindumba te. Yango Bafuti. ebongolo papa, banda mosi na akufeli omo te. Nalobele nde po amonake biso mpe Loba na yo, papa, soki oloba na yo. na bwe nde nabima na bandumba. Kindumba te, bafuti yo 100 10, eke na permanganate nini, eke na indosi oyo, eke na boye ti yo moko lia boye, otikali na 40. Bon, mon frère, omoni libala eza bien. Nga na sisi devoir na nga, soki omi devoir na yo. Depuis oyaki quand même kama libala, mon frère, nayebi obali, c'est comme tana nga na kobala, mon frère. Il faut bala. Na kobala, Jani. Leticia Ebengo, fille ya catalogue, aza bano, faut bala. Hein? Faut bala, mon frère, po libala eza bien. Yo moko balaka fufu semol. Oh non, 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 Jani, so temps ekoki, parce que lelo namoni okomolia supa bien, yango ekomoli biso, namoni mpo ogrosi ndambo, ozwi tala, ozwi poids. Didengo ayaki na ndako ale fufu. Basele légume fait. Ah bon? Mais oui, yo kamaka na ndako bo moi sasa. Disons ma asalelanga liboke. Basala liboke. Ya nini? Ya mpokati. Jani, osali nini, mon frère? Bon, on s'appelle. Le soir. Ouais, tobengana. Ouais. Na odéplace pe te, naza. Ça va. Tobengana comme ça ozwa mwa eloko moko. Voiture eza na panne. Ofotininga chauffeur, ozanga tokei. Ok. Hein? Ok. Le soir. Salut, salut madame. Hein? Ok, pas de problème. Ah, merci. Hein. Oh, Christian, démarrer oyo ekobomaka moko mosusu oyo efo ezonga pa général amisi ntango fort apesaka motuka mosusu. Okenda ba mécanicien dernièrement. Ah non, bayebi eloko te. Changer, changer. Bon, on s'appelle, hein Ah, toi Alors que l'échec n'a monani te. Alpha Bokole lolo milolo. Mama botanga ye. Asalaka gafe te mama. Elengi na oyoka na mokili oyo. Elengi ya mokili bima suki ya pembe okumbaka bankoko sakana mama sakana mama yango bato vraimen nzambe yo mpe lokola nga tozali se kozela liwa likozela sedue mamu masobele mama sokotikinga nga na kokaka bolingo elekanga na mote yaya oyo moke alobi eyindaki tembo wapi yaya dj fakabi mais hier ça ne va pas au comment ya bana poto baye batandana boyoma boyoma bino joka bozala boyoma c'est bon chez temba c'est so joli hein yaya bana poto batelema boye faustin mamona atelema bien canette omela bière te moi suis joueur hein je prends pas de bière yaya eyindaki poto balata nzoto eza na ntina ntina te otina nzela pantalon ekete eke ya trois bières tikosala boye ko baprince toya bazalaki kuna te bato bafutaka bien bodi eke na demi kaza sucré yaya bana poto baza na gigi bokola telemi abi le grand charisme alpha bokola alai te le grand producteur alpha zanga te yaya elobi bana paris nyonso to bakwea na favori ya tour eiffel alpha nzambe asala favori ne na ida tour eiffel te yango papa nse na paris kokamwa baba yango babaka alpha bokole tolo ezotanga ya na omelisa te mwana ndeko na mwasi ndona mwasi ato akufa na nani na bakongo mwana bayeli ngai ya komelisa nazolala te tani nzoto esili tala kingo komelisa ngai naomelisa mwana ayo okomi na komelisa bana vie esili ya vie esila vie esila otuna nga te motambo ya nini tokangi ya nini ya njoko ya nazobi balobi na shetemba natala boye shiro chamala gangi yoka njoto ya ya kotondoa akangami kokamwa kokamwa ndimela ngai nakangi metaelengi pardon nazwi meta ya te tolonda ekweyi yaya kokamwa yaya mwana wana soki ngai aseki ndumba ezwi sanga ngai nabota ye tala mwana mwana ndeko na ngai ndeko na ngai akufi ngai soki naseki ndumba mwana akezwa sanga ezokwea ngai yanga mona prigona nabotami te prefina nabotami te ti abotama seke ngai mabele ekomi ngai ya motolu yaya tika nazwa meta na nzela nazobima epa zifioto nani kobima naka na totika bilo mike mike pande bandeko na lemba kobima naka nazobima boye ata nabima natala boye meta oya na nzela nga mo mpe na ndoki natiki ye marchandise nasoka ye nadefisa biloko ya ye mo alinga te yaya oyebi te eloko toyokanaki po tobenda bango nde tisinga makaya bazoya omoni kwanga asala lisumu te me batya ye singa mais jour balongolaki mpe singa jour basokaki na libumu c'est ça ye azwi biloko mpe ye donc toba ye 30 dollars utaki wana na kabelaki ekope na biso zwa nao mais biloko totalité biloko nyonso azwi biloko ya 100 dollars wana meta yaya meta soki biloko te asoki biloko yaya telefone ko na maboko telefone te eloko mwa malonga na ndako eza te otekani mpo futa kokamwa kalunga jinola yango mama mpana bino mai ebimaka te zonga susu boye zonga susu boye omona bozomona osala makambo yango yango ndenge naloba ngai nakokona kotonga lisusu te ngai mokolo bomona ngai natongi pam fufu na ngai jinola nakolia te yo moto kolia ata loba exemple apesaka tokende parke osala papier yo mpenza kaka tokomi na likambo na fufu na batya yo mbeli na fufu malamu ondima fufu nga nazobenga yo ah boni boye ko boni son son nga na musicien nalinga tika son elekaka boye te yaya nsima zela nani wana nsima avandi na mobali na ye mbongo ya mapa opesaki te papa na bino lelo papa azali zu nsima boni ko fufu oliaki lobi opeselaki yango mbongo na mapa na fufu odefi mama mutu soko asaleli yo zuwa yo mpe lobeli na zuwa bosala zuwa deri na doucement kogangaganga bien te yo wana bazuwa bazuwa wana eza na efe kalunga ngai natongaka te nalobaka nde bavie ya bato mamaria mbote. Eh, boni boni yo malamu ah, nzoto makasi eh, yaya makalunga kimia ya yesu ezala na yo papa kimia ya yesu ye to azomona lokola periode ya mayabali mama eloko na oyebisa bino e basakanaka na mosali na nzambe eh, bobanga kanda na nzambe hmm. botikala malamu nzambe apambola bino mpe asunga bino bobongola motema mama prophète yoka mpe biso te biso basali na yo te ma prophète suki lokwa bafil de fer azalaka mokuse eh. papa yaya mosali ya nzambe mpenza komeka bato na talo soki okwei bato papa papa oso namoni chaque fois so namonaka ye nakanisaka pauvre tantine ya beti masiki esalanga souci mpona ozoyeba sokoto likayabu e soki amoni soki omoni maboni ne esala sikoyo Quoi Tola te. Oyaki na retard et puis bandi ovandeli ordinateur ti sikoyo 3 heures Gianni. Mais ozomona oyo eza nini eza ba rapport te. Ata ba rapport yango vraiment. Mais toi yo ozokanisa soki naosala naosala i5. Ah. Oh. Papa. Eza mosala funa kotisa ba dossier oyo. Fai. Nazoloba na yo te. Tokilala ti. Naza oyebi te naza financier. Rapport bakomi eza nini? Makambo ya finance te. Makambo ya finance yango osali na moi ti butu ti 3 heures mpena ta yo moko. Eh? Kende kolala. Nakolala ndeni? Eh, mbeto yango osombelaki yango ngai moko nalalaka. Kende kolala. Nakolala nde nini? Tokelala pardon ko. Ola. Eza naoloba na yo te. Ezalaka nini yango ordinateur yango ezalaka mwasi na yo? Eh? Oye na retard falo oleka bango osukola olala obandi su na ordinateur. Eh? Eza nini yango? Naza fatigue, nalembi, na travaille ebele, siko oye su o travaille ebele na moi na butu su po olala kaka awa. Eh? Où est le problème? Où est le problème? Obalanga po ani? Po naza échantillon awa. Eh? Na soko epa na biso balemba ngai. Nazali na Kende kolala, eloko nizo. Nakolala te, tolala biso mbale. Nakolala te. Natika mosala na osala. Ne okangi bongo fungola na tala. Soki na panza ngo lelo te lobanga te fungola. Fungola ko. Boni boye ko. Tokelala na oyo tokelala. Oyo na posa na tola muso voisin. Naza na posa tokelala. Pardon, tema na tokelala. Quoi? Kwa nini? Kwa nini? Eh. Kosala nga ba jeune osala nga te. Tema tokelala te. Awa tolala awa. Moi je travaille bien nous sala. Ah. Bien nous sala. Toke. Toke doit. Toke la chambre te Gianni, hein? Bina sa cassé, bina sa cassé. Ah, lelo ba ki cassé wana lelo. Na okomi so makasi nga moto. Ah bon? Oh. Mais tu vas Ba c'est quoi? Okina longola sikoyo liputo nzoto oyo échantillon oyo échantillon na yo. Eh, eza échantillon. Opesela yango mbongo toke. Fosalela yango misala mbongo na yo. Tokosala misala mbongo na yo. Okosala misala mbongo lelo. Okosala misala mbongo. Okosala misala mbongo. Mami, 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 pesa motema na moto oyo alingi yo. Nga nakomi lokola zoba, nga nakomi lokola mwana, nga nalingi kolia bilei te, nga nazali na nzala na yo. 505 mama ye nzala esili mama yaka tolingana papa bana nzala esili papa yaka tolingana eh, nzambe na ngai mama ye nzala esili nani piti papa ye nzala nakutuna te kobo papa bora waye ambramshine tata azali okumisa ekobo lokola nzete ya manga place nyonso okozala omati contre mire ebora waya ata na yo azali. Oyo ozofinga na nde nga. Nafingi te, nalubi euh, profession na yo. Wana eza kofinga. Merci. Azali te? Zela oyeba soki aza obe aza te. Soki azali te, eza problème te. Nasali nini? Banga nga naza soda. Yo moto ozosakana na ye ezanga bon yo mutu yo ozosakana na ye te nasala lelo kindumba ndenge ezalaka osakana na nga te mbala suka soda mwana mbala suka oyoki oyoki nazotuna nyonso oyoki nayoki osaka na nga osaka na ngai yo oya na ndako mpo na nga nga camarade na yo nga nazala camarade na yo ngai oyelaka nga nde nazotuna oyo tika ngai yo oyelaka ngai nayelaka vide ngai nasali eloko te yaka susaka kotalimisa ngai yaka susaka na ngai na olakisa yo ko kindumba oyo osalaka bobotaka te na olakisa sikoyo kindumba yango bien yaka lisumu osali pusa na yo ekuke oyebi ke tata oyo baluba bakaza na jipota mwana oyo aza na raison place akendaka asalaka mama yaka lisusu ameka lisusu nga azosuka bilamba na ngai akuti nga suka nga bilamba na ye nakipaka ye te soki azoluka camarade na ye aza te afingaka yo ofinganga naa na nzoto ya bien yango nasalaki ndumba tala mwamuke na fashe elengi yango balandaka yango mbwa ya lisusu loba yango mwana naloba ndenge wana te eza bamalédiction na ngai moko yo soki général narausi ayuki boye obeti soda merci mama kindumba kindumba na yo moko ikobu ikobu na yo oza okende kotambusa nzela nzela ya ngai moko eza ya ngai ya original nadefaka ya yo mwasi akoki kobeta ngai te na nadefaka ya yo natambolaka nao ya ngai moko e Meta na ye pa na o. Pia mbongo. Te meta nalembi explication, explication pe nalembi. Naza mutu. Meta boni, na ye pa na brosse te, na otala mokana ponka siko na brosse te. Pesa mbongo na ngai. Te ma meta na na nalembi explication nalembi. Nalembi na ngai explication, na pe mutu ti. Boni bo na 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 supporter oti wapi. Ata mobali o mwasi tabota te ko aolembe na mbeto. Boni boye. Na ndeni. Tososune obinga papa meta obinga papa na mpona ngela deso mbongo biki benga papa na nini nao meta olati na mba trésor lwalwa bien sûr ll moza mbongo te eh meta je m'en fous hein je m'en fous franchement nalembi yo ozoganga bozosala bien te plus intention bien te bato bazoleka bakoyoka soki ekoma ti pa pasteur ke naza na niongo esala bien te meta nabi boye mpo na ngai na koconseille yo ke edefa mbongo na panier mabonza meta esili nano te nayebi so okopesa nga mbongo na nga boye omoni Eh, mbongo na meta balaka nga mbongo nalaki yo devant Nalembi. l'éternel nayebi so na foot na fin du mois pesa meta ata ye moko devant l'éternel okati nzambe niongo satan defa ti lelo akofuta te nzambe ayebisi ayebi fin du fe bakolinga lokola etoko na fin du monde tala mete bongo nalali miso meta olingama lelo etoka matanga ekosa te ya simple te Eh, oza ndeko na nga mobali kokamwa. Oza ndeko na nga mobali Futa niongo. naosango na kote na na mbongo mete nani onomona ndeni mete yo lelo oyoki moto onomba nani nao mete na tolo to ya basoko moto onomba mete naleki na kitoko so mobali noir oyo atia na ndako amona nga liboso nao me mete anga ndenge nakota lelo ndako mete naometisa mwana 6 mois ya ndeko nango tokufela matadi oki natiki mwana mbetu nde na yao oki tala etelo etanganga parce que nayeba etina okinga mete nazwi kombi nakota kombi na taxi kaka boye chauffeur atingo kef nasi nake senga niongo mpo amonake na déterminé mete aboni boye ko soki ololi puta ekwei mete yo kofuta taba pesa mapapa boni pesa mapapa mais okopesa mapapa opesa mapapa pesa mapapa pesa mata nayebisi yo kulu na zimbabwe ekosa ya yougoslavie kuna parle pas yo so opesi mbongo na nga te elonga na osalo na ndolongolo eloko ya suka na longo na nzoto no eza soutien oyo anga mo ekata na bitumba eh. si atapata kokamwa mwasi kitoko azanga mbongo yokanise pana Kungwati Sébastien. Eh, ndenge nini ye Kungwati Sébastien C8 abalaki lobi. Abali nani? Lili Kazibula. Mwasi na ye Lili, mama Lili ah. Kazibula. Baninga na ye bauti Angola baye bamoseka moseka eh. Nga fanaki nazala sikoyo accident ezwaki nga na quartier 1. Oh! Eh, nayaki na vola camion déclassé. Eh, mutuka ya général oyo ayebisaki osala nango rodage eh? Mutuka ya Bubu Liondela. Eh, yaya bakofutisa yo. Ngai nabeki fete wana nazala mo lokola na Angola ba prêtre baza. Puisque ngai naza kokende Angola. Oh, Tito. Ay, tala soki amoni bato bisakata. Moni omoni lotoko na yo omelaka bazoboya makambo ya lotoko oyo ozolangwa devant population devant population oyo soda ozolangwa bo lelo oyo oke wapi oh. olingi osoutenir moninga awa nini motuka ezo etutanga mpona moninga ah, motuka esika etelemi wana ekotuta yo osoutenir ngai eza mbala liboso mpe ya suka ngai nakota na lopango wana lopango wapi lopango wapi nakomi naza koya nakomi na victoire nakutani na nani papi kivuvu papi kivuvu eh papi kivuvu kaka oyo atindelaka yo nini eh mbongo na fete eh alobi nini alobi na ngai no kende kuna epai ya vie de loin luba na ye buya tukutana na bandi kopusana ngai alobi te taxi voiture wana eza koleka eza ya karine zola olandi na karine zola oyo ya biso eh, eh. nakoti na ndako na yo hmm. nakuti mwana na yo ya ndumba hmm. nani top kotuna pamba natuni eh. anga ah, soda ya wapi babeta nga na mwasi oza zoba mobali yo mpenza yo zoba azolelela yango mpe nakuti top alarisi nga lokola mwana matili nga asali ngai kito mais yo oza soda lolenge nini mami tito obosani biso ntango tozobeta masasi ekute na matoi nzembo ya lwambo ezobeta boma ngai na boma yo toboma tozobeta masasi ozobosana biloko ya ndenge wana epuis yo oza lokola oseya te formation esuka na kibomango na kitona ngai naye tozwa formation na angola biso na basoda ya angola tozwi na bino formation esika moko vosi kumeu ta fredado tito mwasi akende kobeta yo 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 ba langage mosusu oza soda civil akoki kobeta plus jamais toke na na angola tozwi no formation formation après formation après naka tozokende kolia epai ya bijou mbiyavanga ligrec isime banque mondiale tozwi bilamba na boutique ya mwasi na ye ma vie mode mama zizi maviluka ah non non ya wapi ya wapi oyokisi komanda dada ici mosoni azotala na confiance oyo apesaki ce sont des vieux papa mais bazala na formation biso tokoki kopesa mpe génération ya lelo tobuta bana na respect oyo claudine michi apesaka ngai si abeti yo nalobi oza soda et bon militaire jamais civil akobeta ojo keuka aligne aligne vous toza kokende ide ide ntina ndako fo yo beta ye ojo keuka mokulu pandi mokulu shwa à gauche tournez-vous à gauche Aïe. Mukulu pande. Allez, on y va. toke kuna moto abeti yo abeti yo na miso na ngai abeta yo na miso na biso biso tomona ke bazobeta yo wana soki espomi ndenge wana luba na rei bolongola ngai olobi Oh, Tito, zonga, tala. Tito, Tito, tala. Tito, balobi moto oyo apesi bataillon na ye mokongo nakoki kokola yo libanga. Tito, tala. Nakokenda te. Ntango nakenda kokanga Guy Bokole, nazwaka ye cle boa boye. Botika nga Tuna ye soki nazonga. abimaka. Nakokenda te. Sergent, kanga ye. Nazali soda, hein. Tombola Bobanga ngai. ngai. Babango na nini? Botosa ngai. Soda civil azobeta mpe mwana mwasi. Yango nakokenda te ko. Simba ye. Tala, tika ngai. Yo mokuse oyo. Nakoyaka na ye makambo. Mokuse azalaki. Nakoyaka. Toke. Nakoyaka. Seme Christian nga nabengi yo ah vraiment. Hmm? mosusu ekoderange yo na ndenge nabengi yo. Naza vraiment ba problème o ah nazo comprendre. Na kati te déranger ndenge. Te mosusu ozali na ba course no mosusu osala na kati ba course na yo mpo nabengi yo kaka awa. Na ngai natuna Gianni azalaka na mwasi mosusu quelque part. Ou bien ata kutu mosala yango papa nde naza boye naza echantillon na ndako benga aza leki ya Gianni. Ojisa problème eza nini? Semeki na ngai Gianni asimbaka ngai te. Ah bon? Asimbaka ngai te banda na ye na ndako oyo. Banda na ye na ndako oyo. Nde bolalaka wana eloko nde bozalaka wana. Nayebi so Gianni na asimbanga ata boye te na nzoto. Yaya nanu tomela ti te banda naya na ndako. Soki ngo osimbeka mosala soki ngo osala boye attends kaka na ordinateur ngai oyo biloko na ngai nzoto eza na mposa esala. D'autre part donc Gianni a travailla mingi a travailla mingi moni aza cadre na entreprise entreprise mpe eza ya bato te eza ya ye moko tout le temps azalaka na bafere asalaka naloba na yo ke osololana na ye déjà oexplike ye oyo ozomona papa banda na ye na ndako une année te ba 9 mois ba une année déjà non une année ti donc ordinateur wana ezalaka deuxième femme na ye ou bien aza na mari na, na femme de nuit na ye mais christian nazo comprendre te eza nini Hein? Et comment kobala mwasi ozwi kaka mwasi otie na ndako naliaka naliaka bien nalataka bien oyo nyonso na nango mposa nazwaka mais nazozanga kaka eloko moko bozali mpe na problème te basemaine bajour papa na yesu banda na ya banda na ya awa banda mokolo abala ngai ozoloba banda okotaki na ndako ti oh lelo banda mokolo nauta abalanga mpa na biso na ya awa ti lelo jani nasimbanga te eza nini hmm? yo nde camarade no moto okoyeba mpo oyebisanga nga na oyeba te so eza nini ah, nayebi nayebi mon frère Gianni mais soki oexplike nga bongo ozolekela ngai parce que nde tozali na Gianni nde Gianni tobanda ovivre na ye ntango ozalaki avant bala yo Nawutaki na kisere nabombaki nzoto yango na kisere temps molayi nabaki naoluka mobali oyo ahonore ngai nasepela ata na ndako ya libala na lisu na ndako ya libala nazonga su na kisere papa mpona ti eh? mpona ti jani komela ti aza champion mais ezolekela nga soki oyebisi nga banda okota kosala mariage ti lelo jani ameli ti te azomelela ti yango wapi nga mpa na nga ti amelaka te amelaka ti mpa na ngai te papa nayebi ye mpe libanda aza na moto mosusu te ya libanda par yo na ndako est ce que ozomona ata te ke naza na soni ya koyebisa yo makambo wana te mais c'est pas grave hein, Mireille zala zala tranquille non sona Gianni non expliquer ye tant que ba faire nde ezosala ye azozala tout moni ba déplacement et mort oya aussi assis à travail retard mais eza grave te nazwa ntango sona Gianni na expliquer ye Hein, ma, madame Mireille komona mpasi te chez na biso hein za à l'aise olukela nga solution naza mpe mutu na bizala na confiance yango explique ngai ti ataki ya mia jani esali nga mpasi mais problème eza grave te ete mosusu na kozwa ordinateur wana na panzi yango non Mireille c'est ça na panzi ordinateur wana po yango nde moto ezalaka soki osa afandeli yango akowuta mosala 19 heures akofanda na tati 3 heures du matin eza likambo ya solola eza likambo eza likambo pasi te yo ozomona eza likambo pasi te tosolola na yo moto ozomona yango eza pasi te ngai naomona yango eza pasi mama na ngai natuna na comprendre te vraiment po boli entre yo na papa po tomonaka papa nono na mama christine na kati ya londres ndenge bafandaka na bana bao banono guilaine eh, ndenge bazalaka bolingo mo bazala o papa na mama ondima te bakoli deja mais baza na bolingo moko kitoko namona yango bayaka mpe na kinawa bayaka mpe na kina vesti demande est ce que oyebi ke bato ya poto basalaka sembla ntango bayaka ah, te mama oyo ayo leki mibali basi bafukamisaka mibali kuna te biso nde buzoba elekaka biso mingi ozokoka moto azokoka kogere mwasi na ye te neti papa na bino aza mauvais gérant nalobi ya mama mama ndenge mpe totala bien malgré tout na quartier biso basongisongi biso makambo nyonso ya mabe biso kaka mais biso na totalaka part na biso te banda tokangama na bilamba oyo banda tokangama na bilamba oyo kolobela kutu makambo ya eh? bilamba te mpo tonton skole omonaka esika atikalaka kochange te mama tonton skole mama olanda te sikoyo yo komi 35 skole papa tonton skol nga mona tonton skol ah, mama bo changer comme si namona neti yo ozalaka na bolingo olanda papa mpona intérêt intérêt nini natikala komona te bino mibale ta bosimbani boye chéri je t'aime nga kutu mwana na bino apart libandi aza na nini olandaka libandi wana ah, yaya nakuso oyebi soki bovandi na mwana na yo botangi nkombo na ngai te boyokaka malamu te yoka moto oza na libandi soki bovandi na mwana na yo botangi nkombo na ngai te bomonaka. Malamu te. Tozoloba ne libandi oyo ya monsieur Dollar ya ve Franklin. Telema na fana. Nobeta lisolo. Kalongo. Tuna nga nini? Ah, Jinola nayoki pasi na motema. Nabi na koyebisa mama na yo. Toteka ata eteni ya lopango. Okende poto. Mpona? Ah! Papa, oza idea bien papa. Namoni bato batondi na nzela. Nga bi Ah! Kalunga, nayoki pasi. Na bato ebele. Oh, te! Nini o album ya Defao. Nayoki nzembo wana Defao ayembi nzembo kitoko. Tunanga pasi na ngai eza wapi? Wapi? Baninga nyonso ya Jinola. Oyo bakenda poto. Defao abwaki bango te. Mwana mama ya kwe. Gigi Bokole. Gigi Bokole. Abimi. Mwa Lunga. Pampidou Masilwa. Abimi. Oyo en face. Trésor Mwamba. Bazobenga bakomi kobenga les meneurs naturels. Mokili eza ingrat. Ye pa kende poto babwaka ye. Okende poto na nini? Mama ngai na soki otika katikati ya lopango naza capable na kokota studio. Biloko ebele napesi Fally Ipupa. Oh, neti boko asala. Alpha Bokole. Donc opesa ye ka Alpha Bokole ka kombo ya moto. Te, kombo na nièce te. Alpha Bokole. Tika, tika. Ozoka monte mama. Tika na. Po eza déchirure, hein. Eza déchirure. Poto ebongaka ozokende yango na makanisi mosusu ntango okóma kuna ntango ozwi mbongo nde okoma okanisa makambo ya kobwaka makambo ya nini. Bon, Yo bon. ozoluka kaka poto mpo okende babwaka yo yaya. Mama, nasengi bino ba effort. Nde naza boye papa oyo manager na nga amemi nga awa kaka na mikili ata na ata na, na, na Angola awa. Nayebi vie na nga moko abeta bale kuna Alain Ganda abeta na équipe nationale ya Angola. Mais garçon ye ndobeta 4 nga ndobeta 5. Toto ando kola. Bofongola miso ya so bandoki oyo bafrena ngai bazalaka un jour, un jour. Yo ata ndoki moko te funi. Nasokoli basali. Ngai. Yo moto osokoli basali. Ngai. Eke wapi? Nini yango? Ah, Kalo. Boni boye ko. Hein? Nini yango? Nabimaki nabimaki na tiaka ete eloko na monoko te. Nazobima mbangu, hein, Kalunga. Yoka nga na modelo. Yoka. Nalobi eh. Fufu moko ya moke wana otikaki. Otiaki yango levi mpo ntango okoya oye kokuta evimbi. Kalunga, fufu nini ozobenga moke? Fufu wana nakolia yango mikuti misato te. Ah! Ah, bozokangela kaka nini? Fufu na ngai moko. Natuna natuna na memi ngambo, hein? Boni ko Kalunga toza âge moko te. Soki toza libala mais toza âge moko te Kalunga. Bozala ata na respect Djinola nini? Ngai tata na yo na bota yo. Soki natiki fufu Djinola koliaka te. Ah. Nzambe na ngai bandeko, nzambe na ngai, nzambe na ngai modero. Donc yo spécialité no fufu. Oyebi yango te Kalunga. Hein? Fufu ya moke etika ndenge wana eboki nango mai na bwaki na fulu. Kela na fulu okotiaki levure ezovimba. Boni boye ko? Kalunga futa. Pardon. Tala ndenge patresse kokita Kalunga. Modero. Papa, il faut que me parlement papa. Na comprendre ke yango wana ntango banzala ekotaka na mboka oyo yo okotaka hôpital. Nasala mama oza na raison. Papa makambo ozosala, il fallait kutu mama asala yango. Kalunga. Fallait mama kutu asala makambo ozodeklare Kanda, mafufu. kanda eza na tina te na yo perdre fufu likala kanda. Bozongisa ko soki bobombeki yango quelque part, hein? Bozongisa Nalobi Kalunga. est-ce que fufu bakokanga na songa liputa? Nzambe na ngai. Donc bozo bozo maintenir décision que eza te fufu wana ekei. Tala na salle de bain papa. Hein? Tala na salle de bain. Tala na nani Salle de totiaka bain, omona manioka. nini eza. Tala mwa Basi, fufu nini mwa eza moke wana. eza wana. Zwango. Nakokanga mutu na toza papa obotinga. Nakotika te olela likwa fufu. Oyo abengi na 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 français fundu. Nga nakangi yango na otuna. Kasi olalaki no déjà. Donc nde olalaki wana efelo otika yango kaka polele, lere olamuki okuti yango mpe polele mo omoni yango bien. Toujours réfléchir, nalingaki na motu na refroidir après na travailler susu. Okangi yango koma. Jani, pardon, ya nangi natuna nani. Nalobi nde nakoki koloba, natomboki, nasali nyonso, nazozwa solution te. Nangi natuna na leo na malembe. Papa, explique nga nani, eza nini? Nani? Obanda koluka moto akengelelako ndako. Bien, obanda koluka kaka moto alambelako mpo yo oliaka. Biti na nga na ndako eza nini? Nalambelaka yo, nasukolako bilamba, esili. Na age oyo nga naza nango, na kobota mbula nini? Ou bien bayebisaki yo ke naza na maladi, yango ozobanga kosimba ngai, to eza nini? Explique nga nano nayeba eza nini au juste. Naza moto ya mosala, oyebi bien ke naza financier. Ta mingi ezokende na ordinateur na mosala. Tozwaki mituka bato epai ya Didi Kamzu. Ye aluesaka mituka, alors tozwaki ba agent mosusu ya biso bamituka pa Didi, Didi Kanzu. Au moins sept véhicules. Faut na calculer makambo nyonso nde tokofuta mbongo na ye. Yango maomata na mbeto olala eza te. Me nabe mbeto yango nalalalala tititi nalemba kolala na mbeto. Ah, sikoyo yango ozwaki nga na remplace yo. Mireille, zala mokolo. Te, nazotuna mabe te. Mosala oyo yango moni etongi ndako oyo, mosala yango moni evandisi ndako oyo, mosala yango ezolatisa babijou, yango ezosala ozala. Te, naboyi te. Naboyi te. Oh. Papa, sikoyo ngai oyo mbetu wana, yo okomata mbetu wana su te. Okomi no na salon libela. Nalingi nayeba. Okomi na salon libela. Donc ozokipesa barapport ti bagisile lombi kele mobali alingi kolala na mbeto te. Et c'est ça normal? So biloko na nzoto ezosala te, yebisanga na memo na hôpital ko papa. Biloko na nzoto ezosala? Biloko na nzoto ezosala te. Nga Mireille vraiment nde navandi boye naa mabe. Nani alobi? Ou bien naza mwasi oyo babalelaka oyo na famille osepelaka na mwasi wana te. To yo moko nde otemisanga na nzela olingi ngai. Oyo nazosubir awa, on dirait olingai nga te, nga moko na milingisaki. On dirait mwasi moko boye bazwili yo na mboka koli batindeli yo. Donc nazo comprendre te, nazomituna, nakomi na monde ya eske eske eske. Mais oyo ozosala lifuti nango ezali ata lelo te ata lobi te, okoregrete. Donc olingi ofundaka mpa Nzambe? Nakofunda mpa Nzambe. Mobali alalaka na mbeto su te, bongo te? Nakofunda mpa Nzambe te. Nabondeli yo mingi, nalandi yo mingi na butu, na kokata bapongi na ngai naya kutu nalandi yo, nazoswaniso na osalo nyonso. Ozolinga okipe ngai te, kasi naza mpe mutu, naza mutu, naza mwasi na mpe naposa biloko ya nzoto na ngai esala na mpe naposa babenganga mama na kingandi. Me na bandenge toovandela noyo na obota mbula nini, moye nabota eza te. Ngai nabotaka, nayebi tani na kobota. Merci. Nayebi tani fo mwana aprépare mwana ndenge landi muzinga aprépare bebe na ye. Merci. Aboti tsanga-tsanga te, aboti moko, c'est ça, azoprépare avenir ya mwana. Omoni ka likambo nayebisi yo, likambo nayebisi yo, un jour okobenga bato basamba, eza trop tard. Biloko nzoto esala, quel biloko nzoto esala? Bakosamba na nini? Funda ndenge omesana kofunda pa Nzambe. Kende mobali nalala na mbeto te, atikilo mbeto. Soki olali na etoko, olali na etoko, mbeto olali na mbeto. Tozalaka yo olingaka soki mama na mwana bavandaka boye, harmonie na kati ya ndako. Mwana ngai ya elengi boye, cafe au lait, Ursile Peshanga. Yaya, nasala mosala, Nzambe azwa temps ya kosala oyo ti fo ozalaka na mama no be mama no ya jeune, mama no ya cool, mama no ya badiantins ebele bazwi grâce oyo te. Mama, oyokela na esengo makasi, oyokela toki ntango ovanda boye. Boye te, mwana ngai. Na mama nga aza kitoko makasi, mais Mais nini? Mais nini? Mama, elindi bafia baboite, bafia baterrasse, bafia oyokenda komona koyoka soni. Bakamara nanga mpena baoyebisanga ke Ursile tomoni kamara nanga Sandra, Sandra Carmel, mwasi ya Prince Lelengo baka na Iran, babengaka mpena boye asinga oui, babengaka telefone, tomoni mama na kati ya tembanga bi ngabi te ezalaki anniversaire ya tonton na biso moko alema ndebo nde bakende fete bafete nabomi yoka moto mama. Ebongo nga mpenza fo esa bango kende omoni mama nanga topa, naza nanu jeune, makila na mai ezo nanu po omona mpona monene oyo nana mwa moke. Yaya, ebona ezali nga moko ya mona biso motete ezali na masa na nga utaki na Hollande te, shaomo yaya asala mosala na kati yaka ya shetemba na yo olobi elengi yaya vie. Fo tolingaka moto akela mokili oyo ko akela biso na bavie oyo. Ah bien, ah bien makasi. C'est bon, c'est bien bon ya kolinga vie, vie eza elengi. Ma chérie. Natuni nano, éducation nga azwaka awa ezalaka moto apesanga yango eza koka mobali papa na ngai esika azalaka nayebi na ngai ye te, soki bakufa ye, soki bazalaka envie nayebi te. Mama, mokoni mpena kozwa mpena temps ya kozwa osonge mpe na éducation ya mwana na yo. Heureusement nga aza boye te na moto aloyenge te. Bosana efi mwa loyenge nabimaka na nga mpe tokei mpe soki okendaka tokutani wana. Mponi ozala lere mosusu naza na esengo fulu kokotisanga kaka na mawa ezalaka ni peshanga na esengo ozala mama lokola yo mais quelque part eya mo mpe nazala reste ya solo. Il faut ozalaka calme, oza deya na koko na yo. Nasi na yebiso, nasi na somba koko papa no batutaka ye akufa, batutaka ye na victoire. Akufa mama, nalinga koyebi biso te mpo nayebi ke ekoblesse yo. Problème ya nini? Omoi motu mwana so abotami, makambo mosusu baedikaka mwana, makambo mosusu Nzambe ye moko moto asala yango na ndenge nini. Mpo motu so akoli, ekomi sukola na libanda, olinga te, akomi olinga osukola na kobatama lisu, moto amona bomi mune te. Est ce que motu aoteya moto yango te? Nzambe ye moko, makambo mosusu Nzambe ye moko moto ayebisaka. Okomi na age moko, omoni ke non, il faut nalata soutien yo moko. Makambo mosusu eza Nzambe, mosusu esengaka motu, mosusu esengaka Nzambe ye moko. So oya na ndenge nono, eza tobotala bana, tobotala mitema te. Yo so obimi bongo, eza nde Nzambe alingai yo ozala. Nga mpe boye, ezaka nde Nzambe nalingai nazala. Mwa moke abeta na bakopi babinaka. Mama, oza mama na nga, bavino lokola opona vi na yo, moto akopekisa yango aza te. Mais tiaka mpe mwa frein, otambola oti mpe mwa frein, mpo déjà nayebi te na quartier ozala na valeur moko te. Obima oyaka nonga kutu nango wana natambola, nameki odiscute te na moto alongwa kuna. Mama nalingaka ndako te, alala libanda, ozanga na moyen ya kose défendre. Mais eza vi na yo pona, mais yeba komema ngo ta na ndenge ya mwa propreté moko boye, eza bien. Oluki ata mobali moko lelo akohonore yo mpe atie na ndako novandi, ovanda epa koko te, baparent na yo. Osongeaka te un jour olongo okende tanti Mireille wana akomani na ndako na ye avandi. Mpe nga kozala epa na nga, soki naza epa na nga te, nakovoyage nanga, nakenda peta Paris, nakenda epa Manu Vaka, le monument du monde. Na obengisa yo ntango na obengisa mpe na poto yango, oya kaka kosala bazobo osala oyo. Nayoki chéri, nayoki vraiment na motu. Bonjour. Bonjour, sœur Meta. Bonjour. Voilà. Tout va bien. Obimeli wapi? Voilà, ekiti. Abai na wana mwana nga tosolola. Masolo na tozali yango ya famille. Masolo ya famille. Natopi naye koluka oza mokolo, nazwaka o yaya, nazwaka o mama. Esika problème ezali, soki bana bokoki koarrange yango te, ntango mosusu bokoluka mikolo mpona otrouve solution. Naza ya niongo na Duchesse, naboyi te. La Duchesse adefisenga biloko, naza ya niongo ne. Nazela efai batindelanga mbongo, batindelinga mbongo te. Moto na nga ozela atindelinga mbongo te, eyosalaka yo nde manevre oyo nyonso esali. En tout cas, franchement, mikolo naza ya mbongo te. Nayebisi la Duchesse azela, accorde nga ata na fin du mois lisusu nafuta mbongo ne. Nde la Duchesse aye kofinga nga, alobi alobi yo nde moto ozalaka na ye. Ntango mosusu yo okoconvaincre yo, kokitie motema, aza na kimia na ofute mbongo ne na fin du mois, kaka na ofute mbongo ne, nosala tuna oluka mbongo ne mpona ofuta yango. Donc yo nde ozalaka na ye, mekana koconvaincre ye, accorde nga lisusu ata 3 semaines, naluka. Nazoyeba mpe sika oluka te, mais Nzambe asunga nga kaka, parce que lelo eza ya biso, Nzambe abongisa biso mpona lobi toyebi te. Omi koconvaincre yo moto ozalaka na ye, nayebi ke lelo eza ya biso, lobi eza ya Nzambe. Ntango mosusu nde tolala tona nde tolala te, nazwaka mbongo mafuta. Donc so na comprendre yo, oye oyebisanga mpo naluka la Duchesse, nameka koexplike ye. Mbongo eza combien? Esala 100 $. Esali ya combien de temps bando ozwanga? 2 semaines et demie. Eh. En tout cas, ya nini kaka 2 semaines nini oyo? Aza na raison na ye mama. Et puis baobenga sœur en Christ, obelelaka Nzambe oyo aza na bomoi, oyo obelelaka oyo akufa, oyo Nzambe aza na bomoi. Mpo nga ndimi na nga te mpe amutu aobelela oyo babenga soki mpe Dieu vivant, Nzambe aza na bomoi. Bato osambela balobaka bongo te. So Nzambe aza na bomoi, osapa ya 2 semaines ofutaka na mbongo te. Mama, 100 $ ya pamba ya bure ayaya. Boni kosalela age, nosalela mpe nzoto na yo te. Eh, nga mpe nayesa Duchesse ko soki obeti na nzela beta. Eh, mama. Mpo ezalaka te mbongo moto osala yango 2 semaines. So ezalaki te ba 1000, 2000, toko comprendre. Mais 100 $ ofukama mpe mikoso mabolongo, ozobela Nzambe, oleki na nzela mpe e sœur Meta, e sœur Meta ya boni mino ofingisaka Nzambe boye? Oyo eza kofingisa Nzambe. Nzambe ya moto ya mbongo, biso lelo so tozwa bambongo bapemo, eza Nzambe. Biso ko tozwa mosusu batango okende kokumisa Nzambe te, tozwa batanga te mpo eya nyonso batanga nyonso eza na babar na baplace nyonso. Mais bino bozwa temps ya kozwa mwa temps ofukami obeleli nini? Ozala biso ko tosamba te, tozwa ba 100 $, ozwi mwa nonga 500 mpo futi. Bo bino bato bobelela Nzambe ba 2 semaines. Ah, boni boye kometa wa mwa moke te, balingako te. Eh, pardon, nga kutu wana kuna oyebisa la Duchesse ko. Salaka ofuta mbongo na ye mpo soki ofute mwa mbala na mwana mwasi wana nde omona la duchesse a brutal la duchesse ana brutalité moko ti yanga na ye biso déjà nakebisa ko déjà oyeba ana brutalité moko ye kutu deux fois te na ekiri na biso bayeba ye to olingi ke ngako nasopi nde nasala elobi na intervenir mpo na yo mama yaka na siège na biso kuna bisika tosalaka oyo nzoto eza na ntina soki otali makambo nzoto esalaka eya na ntina nzoto yaka kuna nde totrouve solution soki kaka oyo oluka nga awa ah, eza mpa na biso papa biso oyo abima alinga ye bakumba baniongo wana te ye mwana ye biso mabe mabe yango ya nini yo mpenza ozoprêche mauvaise nouvelle balinga baprêche ya bonne nouvelle mwa mwasi bata yo kose confie mpa na yo peut-être yo koyebela duchesse okopekisa okalme duchesse yo otinda asaki ndumba yoyebi brutalité ya la duchesse te yo osaka mwa mwasi wana ya malamu te peshanga pardon yaya oyo nga alobi yango wana soki olingi oyeba esika mama ye mabina solo esalamaka na siège oye kuna soki ka oya ozela ngai yo naye awa mato wana bato nanga na format elo te esimba te futa mbongo ya bato ntango oliaka oyoka ye bien odefaka oyoki bien soki mpo foto oyo osenga elongi ya mawa nayo osenga nasenga olingi basengela mpo esala su combien de temps tozela ngo après deux mois ah boni boye ko bakobwana te yaka eluka mbongo kolanda noki mama demo mpena aza na kati na ye kolanda noki motema biso kosala kutu yango te nzambe aotiko te Amen. Ma sœur Mireille Boni. Na mwa libala elengi eh? eh elengi oyo. Eza yango bien mama mais ah, makambo ezoleka ah non comprendre soki ezalaka ndenge wana. Donc nazo comprendre te mama. Banda naya na ndako Janine asimbanga te. Soki avandeli ordinateur wana alongwaka wana kaka ba 5 heures moins alali kala mosusu une heure de temps 6 heures alamuki ake mosala. Nanu asimbanga ata boye te mama. Nazoyeba te mosala kaka tout le temps azalaka fatigue. Songo simba je suis fatiguée. Songo simba ye nazo travailler chaque jour. Nayebi te mama soki oteya ngai soki nasala nini. Nakota so ba prière mpo mobali asimba ngai. Ma soeur Mireille, eloko moko na oyebisa yo d'abord premièrement mwana nzambe atambolaka na négativité te et en plus na découragement te wana ozo kofungola ba porte d'entrée yo moko ma sœur spiritualité c'est bien bon eza kaka te que ozosambela baprière heure nyonso baprière nyonso heure mpo mobali azonga na ndako non ntango awutaka mosala eyambeli nini oyo oyambaka ye mobali soki awuti mosala il faut aya kokuta yo mama olati bien ose maquille odressele table oyambi ye na esengo nyonso ndenge mwasi ayambaka mobali na ye hein? bamakambo wana nyonso il faut koaplike yango malembe malembe nde mobali akozonga akokende na tendresse te ma sœur omemi prière awa ti na ndako ya libala ozokontinue kaka baprière bakolala na se toboyi te mais il faut kokipe mobali na est ce que yo ozosala yango mama nde mpenza oyebi nga mwana na nyonso wana mama na ngai nasala akufa na ordinateur na kobima na robe de nuit ya pamba konaka atika ata ordinateur amona amonanga te nabima ata na liputa na tolo nakobima na liputa na tolo nakwesi ata liputa mama eloko te nde biloko na nzoto esalaka te mama mpo nga nayebi mobali oyo aza mobali mpenza mwasi liputa ekwei fo asentir biloko ya nzoto esali est ce que ordinateur wana eleki nga na kitoko nayebi te nasala ndeni bo eka olobi e nameka nanu kokoba kaka ma sœur nayoki makambo olobi ngai naza mpe mwasi esali nga mwa mpasi mais eloko ngai na osenga yo lisusu changer technique heure moko oleya okutaka yo na liputa heure moko mpe okuta yo na mwa kilota mokie ekosunga et en plus kobosana te mabondeli toyebi te nazokende kotya ngo na baprière nzambe arevele ngai Alakisa nga eloko nini oyo alingi koteya biso. Kobosana te que bato ya mokili basepelaka na libala te. Libala eza institution divine. Moto nyonso akosepela te. Eza na ba porte ebele oyo moyini akokota na ndako na yo. Ako utiliser mobali na yo, ako utiliser maman na yo, ako utiliser papa na yo, ba membre ya famille na yo. Alors ma soeur ne te laisse pas faire. Lokola bamoni yo que na prière bakoki kozwa yo te. Po balembisa yo, il faut bakende na makambo oyo ezali ya mosuni. Po yo o se décourager, obosana nzela ya ya Nzambe, nzela ya prière. Nzambe oyo tosambelaka nayebi ke aza Nzambe, il est vivant et il agit. Donc longwa na loboko ya litama. Zala tout le temps na sourire. Ata ozoyoka pasi, ata oza ndenge nini. Moto ntongo ayo otala, oyebisi ye kaka ma soeur naza bien. Ozoseka sourire. Et okimisa makambo wana nyonso. Et en plus ce qui est très important dans un couple, makambo oyo ya yo na mobali na yo esukaka na 4 murs na bino. Jamais ebima libanda, jamais okotisa témoin, o camarade, o ceci, moto na moto aza na conception na ye, aza na interprétation na ye. Ah ma soeur, moto nyonso osepela na grâce oyo oza nango te. Donc etikala entre bino mibale. Si y a un problème, nga na mama na molimo, oye komona nga, totia ngo na ba prière et Nzambe akosunga. Nzambe akopesa ba orientation nyonso wana ekoleka. Toyokani ma soeur. Toyokani. Je crois que nazo continuer ronde nakende kolendisa mpe ba soeur mosusu. Nalingi ndo retrouver sourire. Ah, allô Allô, Excellence. Ouais, bonjour. Ouais, ouais. Ah, avant les 5 déjà, ils ont tout. Merci, Excellence. Ouais, je suis dans mon bureau. Ok. Merci, Excellence. Bonne journée, merci. Oui, allô Oh, Mbuta Muntu. Tchatcho Mbala Kashoki. Moto aza na diamant ya solo. Balobi yo moto aza na libam na diamant ya vert na noir. non non kale kasiama moto ayebisa ye nga. Ouais. Ah mais non Mbuta mais faut bien nga nazo tokola mosala. Ministre otobenga kaka sikoyo mpona kotisa avant le 5 janvier afuna sisa makambo nyonso wana non diame eza makambo na yo diame etali yo ye etali yo na bakale kasiama ouais. mbuta boni alfonso tango bozani wana oh. mais bango nani Ale Chamala, passez quand le pardon. Ale Chamala boni. Mais bino tout boke na bureau fait boke lukani. Hein? Oyo azokanga nani? Gila Red. Alobi ah, ye nazobenga azotika barepondeur loba na ye bongo ngai nazobenga azotika barepondeur alo alo gi tala larindo zala mokolo soki babengi yo oyebi ke oyebi to ngai nabenga yango air nini hmm? Hein? non mon frère zala mokolo soki ngai nabengi yo eza mama mbongo te nazosengo mbongo nini hein? Ah, mais j'ai un problème na ndako mais na biso Mireille. Ah, moto pasi. Donc ye ndenge nazozonga mosala retard, azokasa ndenge nazokende pa basi mosusu mon frère. Donc, eh, donc ye azonga neti ah non mobali na nga azokende pa basi rien. Tuna Chico Chikumbe ayebisa yo que non lera ayaki vacances soki ngai nde tosole combien de jours. Ngai nde tomonani une fois. Et puis po ayaki na bureau. Ouais. Ça va. Loba na edi ilanga moto akotelaka ye mpo lena kotia ye libanda ndambi mobali mabe te. Nayebi na bale na mbongo mais edi ilanga ayebisaki ye moto akotelaka mire ayesa soki natie libanda bamonanga mabe te. Mais nabi soki nabi yebisa tala yebisa nanga pardon naza na temps vraiment te ya kobenga ye mais yo obengela nga mpona yo moto na nzambe ko évangéliste Jérémie Furi loba na ye ndeko na ye awa Janine aza na problème sérieux mwasi azondima te nga naza na kati ya bureau moni lere nabengi oyo naza na kati ya bureau naza boye nde bobenga boye lere esi abengi naza na kati ya bureau non batie na maboyi meme na bapriere bafeye de priere bazala bafeye kuna loba na évangéliste Jérémie Furi atyaka na mabondeli mpo Mireille ya mwai te ok Nazosala tout nazo faire raisonner mwasi mwasi ondimanga te Jean Willy Jean Willy moto ayebi ayebi kino ngai nazalaka toujours na bureau alo mbuta fille oke na difficulté moke pete na nge hmm? tolata mwa 1000 dollars vraiment yo okesuka mona nzoshi 1000 même 1000 euros safa moto moke king ye moto ya mbongo vraiment moke king ange yaya ok merci yaya comprimer les enfants à la maison ok merci jachumbala kashoki mile koya mona yaya Nzoto ezosala. Bakobengo kaka pauvre, bakobengo kaka pauvre. Pauvre eza ya ntina. Mabele riche. Punza punza ezalaka na manka te. Soki otali makambo nzoto esalaka. Ezalaka na manka te. Otali makambo nzoto ezosala bilei ya bakusu. Bana ekiri. Bana ekiri. Encore. Tomela tomela lelo nzoto eza na ntina na ntina te bilei ya bankusu. Tunanga nini naza na bato fale baya omoni directeur neto ndongala azoya na bapetit ya presse de gaz oyo mal à l'aise na bandal bapeti wana bazoya fo bamela fo bamela fo baya kuna fifi kachunga mpe na mimi kachunga pardon ko bapeti na ngai eya nini yango ekomokoma nini ekomokoma nini yango opesa na mbongo opesa na mbongo ko opesa na mbongo wana eza esprit d'équipe te opia na mbongo boni boye ko fifi kachunga soki aye wa paris nano kosombele bien pesa loko eza yekiri pesa pesa ko minute minute pesa baluka esika to eza likolo baluka place to eza likolo eza likolo bovanda nono na bien aire moko bope botosa mpe mibeko ya ekiri yango te aire moko boye mpe te keba nano nini te ndotia ba méchant aire moko soki ofandi tolingaka aire moko boye mpe tosala mpe masta keba Vietnam atiela biso tout au monastère. Sikoyo nobomba te botika biloko tokoyokana te. Nabi hein? Nabi boye. Demi misala na mesa. Yoka njaka. Ko métallique. Ah métallique, métallique. Nabenga pe kaka. Amboma na bebe. Ya bino tika lobela bango mpo lelo eselekisi. Boyamba bopaya ete bopaya na mboka bapaya. Ma chérie, soyez les bienvenus, chérie. Apesa biso. Eh, nabosani, chérie, pesa moto nyonso ko, chérie. Moziki ekeseni, yaya, pesa babisi kuna. Ah, telema koyamba mopaya kolika mino ozala malili malili. Ah. Joli bébé. Boniko eza nini? Babisi eleka te. Ah! Non, ça va. En tout cas, yo mpenza quartier oyo longwa. Eleka te ko. Yaka na yaka na yaka mère. Chaya banda. Ah, Miki, boniko na ngo komande. Nini yango? Eza assemblée nationale. Eza assemblée nationale. Omona o Sénat. Kota na nga malili eyalaka te, kota na moto na moto. Yo papa kengo adondo. Longola nini? Yaka banda. Mika mona bis go. Ah, botika apesa bis, pesa. Oh, Miki, boni ko to na Otalanga yo. Miki, oh love armé toi. Ah? Yo. Pesa pete, ozo rêver, pesa ti otala nga na salon. Yo, mela sola. Chiffé. Eh. Oh, séminaire. Hey, simbi. Ah, parce que botika ye bolika nini yango, hein, boni boye ko. Atala nini yango, tika cravate ya sa pesa pesa. Tika pesa pesa, boni ko. Abongi na ngai. Omoi cravate oyuta na Denis Boche, ya Denis Kiondo. Atindaka keba. Comment ya Denis Kiondo aloba bato na bino. Ate nzoko likolo likelele monoko makasi eleki yo. Ezalaka soda. Jamais. Jamais. Ah, nini yango ko tokopema te. Katana lukata. Arrêtez la musique. Boum. Mais nana nanga azokomanda ekomi nini yango? Ekomi nini? Hein? Oh, il n'y a plus de respect. Calme, calme, calme. Awa, awa mosapi ya vie de loin epesi mosapi ya Tito Pika oza kopanza badame. A mosapi ya vie de loin ezongisi ale tala aza kotika bavide esika nini bakotobola ye 5 bouchon. Awa vie de loin apesi na joa ekanza, joa ekanza azongisi na nongi. Donc oyo eza oyo eza kanja, oyo eza Trésor Lwalwa elele. Yo ozozwa yango ekipe mpenza ya bato. Oyo alandi na nsima Azizi Makukula Azimaki. Moko yo ozala ata na yo ozala na Shabani aza abeta. Tika ye abeta. Pesa ale toke vie de loin alobi aza na Toke, Trésor abeta. Lwalwa na ye. Bongo Tito Pika awa aza na Shabani to aza na nani awa, bazala kotala nani akopesa liboso. Tito apusi vie de loin, vie de loin, vie de loin, vie de loin, naza komona esika okoti na Kalembe, calme-toi, calme. Non, nasimbi te mbala moko noki lokolo ndre fanatique ntango koyoka ngo na la rue ezokaki kotia bi oke naza na kota. Biso tozalaka basongisongi ya Ok, ya ayez bafanatique. m'apaisement, ayez m'apaisement. Ça va. Eh, Luba, videlo luba, apesi luba, ye. videlo apesi Tito Pika lembisa Mpona je calculer, lembisa na lembisa ale amatisi ale Okulia combien de alingi bashu? apesa Yeah. apesi Ok. ai Zila, zila. Tito apesi Zila na pesa meka. Trésor putu na yo Mfama meki. Akangami. Beta. Yoka nzoto. Mekokangama sikoyo awa. Ale wana ezalaki nanu mwa mita ya moke mpo ntango ozokosala okomela esalaka mwa elengi apesi Trésor putu na ye pesa ale. Oyebi e ndenge ozokoma te ko tata leki na biso ngo awutaka mboka vie ntoya ntango awutiki mboka bakongo kuna na Zila boko topanza na babusho tosolo. Eh, luba. awuti na sikoyo so na obebisi boko boye. te tokobandela Makambo bien yo pe. aye boyi sikoyo ayoka kaka martyr ntango efungwami sika alobi non nga funa kota martyr abilo lukula Dieu merci mbokani bakobeta na Trésor Putu, Shabani Ndondo aza wana, Lwalwa Azizi Makukula funa mona bango toyoka kaka basango na bakongo bato bamemaki na stade dès que babiye kosomba boye babungani na bakongo. Mama ye akanisaki match ya baprofessionnel nzoka vita na imana Na mataki. Ake kuma te awa na Kisasa na nini ntango ayaki ake kumata na likolo nzoka koto akendaki koto ya imana ye ayaki na idée ya kokumisa vita. Nga luba. Omoni lisolo ngo échanger. Amarke bi moko. Eh, noko asepeli eh, bima eningani ye ayebi na ye te ke oyo azokumisa elataka bongo te ayebi couleur te tata tweba aningisa bina file ta noko atia ndenge azotia boye donc amoni silence moko d'autre part kaka ye moko moto agangi atali bato atali bato tito babeta ye te ye bazalaka likolo bazwaka batombe tala moto ya nzoto moke bazobwake boye so babwake kuna bayambi donc bazobwake kaka likolo azokita ntango akiti kaka na terrain na nie na masuba ambulance wa wa entraîneur akufi entraîneur akufi coupe émotion kata coupe eza lokola atiaki atie supu na sani ya kopasuka Solo nanga bien parce que Mireille azoza suite moi ezala bien pas na ye azala quand même à l'aise mon frère. Je crois mon frère nayebi te soki banini mpo Mireille nasi na expliquer makambo nyonso nga naza financier nalakisaki baétat de besoin basengi nga na mpona na remettre epa bakonzi dadie mondolo ma pontiaki alia dolo atala te ayaki awa na explikaki ye ye alingi apusa nzoto me nga nazolinga nanu mosala liboso tokone koya nsima Po tango Mireille expliquer nga, j'étais étonné mon frère. Comment opesi mbongo pa opesi yo bali ye officiellement après otika ye une année sans omela ti nga kasi malade na bete so mon frère aza malade aluka médecin ba traiter oyebi bien naza na médecin na ngai docteur John Mawonzo. Alors maladi maladi nasala ngo. Je comprends, je comprends. Eza mosala. Ouais. Oumeli, hein? Yango ta biloko wana etikali kuna moto. Il faut comprendre que mosala eza papa na mama. Soki nalongi mosala quartier bakoseka nga eh, bino bamita mosusu mpe bokokima eh, ye mpe mwasi ta mosusu akokima mpo mobali azosala su te bana nazotangisa na institut na ilk epai assistant sa lelo so nazosala te bakolonga mongo na institut mireste ma femme nabalaki na mbongo azala tranquille merci euh, je crois bien mireille na sololaki na chani yomoni nazwi ntango oyo ya susu mpona koexplike yo mon frère explike nga eza simple problème ezoleka wana eza problème ya mosala oyebi bien ke mobali na yo asalaka na ministère ya finance fo apesa rapport wana pa ministre sikoyo soki atravaille te so bapesi rapport ya bien te mireille au moins te mosala na obeba ezosenga fo atravaille jour et nuit mireille eza problème ya grave te so asilisi apesi rapport wana esili ministre aye azwi rapport après akokoma na l'aise chéri Zala calme, Gianni aza mobali na yo. Mobali moko te apesi moko ya libala après a négliger mwasi na ndako. Non. Ye pe aza na souci wana mais eza mosala nde ezosenga. Zala calme Mireille. Nasoli na mon frère donc eloko eza te. Hein? Sois tranquille et oleka bien. Nabi eh, Christian. Nde mpe bozomona nga Mireille nde navandi boye na mwa moke. Na nini? Mosala oyo Jenny asalaka oyo aza kose kose représenter bato nyonso tu bakonzi nyonso tu ya kompani wana nde Jenny. Omoni réunion tovandeli lelo eza ya suka ata mokolo moko te na otika kosamba sous jugement makambo oyo nayebisaki yo lelo na enterre nyonso na otuna mpe lisusu te na oloba mpe lisusu te natala volonté ya nzambe alingi asala asala na ngai nini ocomprendre na oloba yango su te bosala mosala malamu alalaka ata na ordinateur asala ata oyo nyonso to alingi asala mpo na nga mireille na otuna lisusu te akopesa rapport kala mingi dans quelques jours rapport ezokende yango akokoma l'aise mireille ok merci nalembi nalembi eh christian nalembi ayoki rapport toyoki rapport eh, ayoka ayoka te oyo nalobi lelo esili nakoloba esu te osiliki okei Mireille akontinue misala nasala malamu ah bon ngai mireille ami na ngai eza ndako na ngai etali ngai te so boyebani awa apesa kobanda na école primaire je m'en fous allez bima osekisa nga na obima te obima te nga na yo obima te mon frère Jani. Ngai be Christian. Ah bon? Mais attends, là, tu seras nous. Ngai nde Christian. Gianni, bon, mon frère. Tu m'appelles Benga ngai parce que on a répété la mission de TV. Nandimeli yo mama. Balobi atambolaki na bango kasi bandimaki ye te. Na nsima koteka ye, ye azwaki makomi atiaki na makolo mpe atambolaki na yango. Semboli ya kobanga Nzambe, kotalisa bato eke naza kotambola kati na makomi. Kokamwa, natie Biblia na se. Naza kaka kati na makomi. Mongonzo ndumba e mongonzo molaso e molaso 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 molaso. Bobo Bokole, le Raïs, lettre J, l'homme du peuple. Vincent Gomez, Vital Kamere, Pipin de Castel, Didier Beyoukou. Grésois Sengo Junior Bola. Nazopaka boboya ye te, ntina nayebi te bobo akanga motema na nga na bowumbu, nakoma lokola televizio, ye nde telekoma na jangaka bashene. Lidi Shadi Mado Chika. Naza na mbeto kasi nazanga ndako, naza na bilei kasi nazangi nzungu, naza na nzoto kasi nazangi elamba, bobo bokole naleli. Edi Ilanga, Guy Bokole, Gigi Bokole. Sha nasala na vie esombelinga ndako mama na hopitale bobo. Jano Petrol, Aimé Beyoukou. Nyama nyonso azalaka ya kolia te, bapesi ngai nyama ekila, alongolanga bobo mai na miso. Roger Bosongoi, Lucie Muzongo. Nga nazwaki ye lokola masanga ya lokumu bobo, masanga ya bakonzi champagne, nzoka azalaki na ye mokonzo, masanga ya moto nyonso Denis Mateus. Fredi Chibanda. Bapesi ngai kombo na quartier, likolo na ye nakomi lokola soda oyo balongoli bapete etati mavungu papa na bidage. Fanda na mwasi alingaka yo te, bongo oyoka kilo ya mpasi nazoyoka gis lutadila. Bapibelaka bobo bolingo na mosala na bala na mbongo, bapibelaka bokole bonheur na mosala na boyela tous les chéris. Coco Chita Lumière Alemba. Nazopaka boboya ye te, ntina nayebi te bobo akanga motema na nga na bowumbu, nakoma lokola televizio, ye nde telekoma na jangaka bashene. Richie Muozi. Naza na mbeto kasi nazanga ndako, naza na bilei kasi nazangi nzungu, naza na nzoto kasi nazangi elamba, bobo bokole naleli. Fifi Kilolo, Chantal Switzerland.